Opesaki quand même. Mais nayebisaka, nayebisaka oke tosepelaka te. En tant que Kinois, nga mpe nasepelaka. En tant que ministre ya sport mpe nasepelaka te. Tokomi na aéroport, bayibi coupe, bapropos na yo. Terme, terme, terme akoyiba nde te, c'est-à-dire que coupe elimwa. Ok. Mais ce que je sais, ke Bacongolais basepelaki te. Ocomprendre, hein? Ce que je sais, ke Bacongolais, nga na Kinois, nabeki Bakinois basepelaki te. Yango na boule oyo nga nazwaki en tant que moto avandaka na bango, oyo akabolaka na bango Thomson, oyo ayebi mpasi ya lipa ya kanga journée, oyo ayebi ndenge nini po tozalaka na bango. Bamosusu bakoloba ata stade Tata Rafael, bayebi adresse nango, nzela kokotela te, oyo koleka na mwana Kino te. Je suis un ministre oyo keno ya proximité. Tovandaka na bango, tosololaka, tokabolaka na bango. Ere na sentir déjà na poko wana biso tokomi ki Bakino basepelaki te. Yango etindaki ngai nasenga mokonzi ya mboka. Tokutani kaka ndenge nayebisaki bino ke oyo mbula eza mbula ya masolo, masolo ya baresponsable, masolo ya vérité, masolo ya blague te, parce que eloko na eloko ezalaka na ngonga nango. Eza na ngonga ya masano, eza mpe na ngonga ya kosolola makambo ya sérieux, pamba te Bakongolais bazomérite respect mpo na kopesa bango bainformation oyo esengeli. Mosala na biso nde yango wana. Lelo toponi mokolo ya lelo mpo na kosala émission. Mpo na nini? Lelo toza le 18 février 2016, mokolo oyo constitution ya mboka na biso etotalise 10 ans. Yango toponi mokolo ya lelo. Nazorappeler que après 2000, 2006, baya koréviser constitution le 20 janvier 2011. Mais toponi mokolo oyo, bato babosanaka heure moko kaka koloba ke respect ya constitution, mais constitution yango bayebaka te soki esale ezalaka promulgué quel jour. Voilà mpona nini toponi yango. Bandeko na ngai, invité na biso ya pokwa lelo eza invité tokobeta ne masolo. Boyebisaki nga, bolobi ke Bakongolais baza lisusu na droit ni ya kosepela ni ya kolela. Makambo ya coupe eza ndenge nini? Makambo ya mituka bajoueur eza ndenge nini? Makambo ya enveloppe eza ndenge nini? Ekipe yango pour ke gagner, est ce que bamibongisaki ndenge nini? Bamituna yango wana. Tozomona ka victoire, est ce que eza na eloko moko esalemaki avant? Banani bazalaki na kati pour ke tozwa victoire oyo wana? Bandeko na ngai, eza bamasolo tokobeta. Toponi mpo na bino bongo mwana mboka Denis Kambai, ministre ya Jeunesse, Sport et Loisir. Ye nde tokobeta ne masolo, mpo soki nalobi na bino ke toboya masolo ya balabala ya balobaki, me nani alobaki, aza kote nini, me okovérifier mpe source moko ya fiable eza te. Me biso presse tokɔtaka na biloko wana, me tokendaka epa bakolo makambo, totuna bango mituna. Mbote, mwana na mboka Denis Kambai. Mbote, ndeko Eliezer. Oyo nakoqualifier comme journaliste professionnel. Professionnel mpona nini? Parce que okoyoka barumeur ekolobama na balabala, okozwa papier na oyo ya journal te, obanda kokoma sur base ya barumeur. Okoyoka barumeur na balabala te, oleki na télévision, osali toute une émission, mais soki bapesi yo son de cloche contraire, okozonga lisusu na télévision mpe okozwa susu papier na oyo ya journal mpo okoma yango. Nde nakosenga bandeko na biso mingi ya CSAC bavandaka te kaka soki likambo esi ekwei, baya kobanda sikoyo te, tokangi journal tel e tokangi. Non, de temps en temps il faut, nayebi te soki bachargé ya déontologie bazalaka kuna na kati ya makambo etali CSAC. J'ai beaucoup de respect na baanimateur ya CSAC, mais faut baaider biso, parce que na monde ya presse, peut-être qualification ekozala mwa makasi, mais naboyi na utiliser yango. Na monde ya presse, baoyo bayebi te bakomi mpe mwa mingi. Je crois que faut totika eloko, eloko na eloko na bakolo nango. Soki olingi okoma journal, olingi ozala éditeur, salaka effort mpona kokoma, ovérifie information, mpo ere kokoma yango ezala inattaquable. Soki oza moto ya télévision, tunaka. Nasepeli na ndeko Elezer. Mpona nini? Parce que ayokaka lisolo moko, batoloba makambo ya sport, lisolo moko ya eloko nini yango. Ya Imka. Imka. Ndeni toyei kuna bote basoda boye na bango. Ndeko Elezer, ozo informe nga makambo wana, nayebi yango ata kutu te, parce que je suis trop concentré na makambo ya bale par rapport à Imka ozo dépendre na jeunesse. Alors on a vérifié l'information presque ensemble, on a trouvé que ce qui se racontait, c'était des rumeurs, même sur ma propre personne. C'est ça le professionnalisme. Nakosenga na bandeko mosusu ya presse. Ata bolingaka ndeko Eliezer te, vous avez bien sûr, azalaka mpe monoko mabe, mbange eleki, trop de vérité. Comme on dit, toute vérité n'est pas bonne à dire, mais soki vérité eza vraiment vérité, il faut le dire. Soki vérité, po vérité ekotikala kaka vérité. Donc je voulais introduire cette émission par cet appel à la conscience, à la conscience du professionnalisme, ke moto na moto asala eloko oyo ayebi. Tosala eloko te bakotinda, oleki ba moto apeso 500, kende na journal, koma Denis Kambayi, finga Denis Kambayi. Ya bien te, parce bakoseka yo. Et il y a des choses qui se font sur internet, omona journal na boye, na ntango mpona nabimisa yango vraiment populaire ou bien eyebana. Mais ya vérité que non, j'étais le seul chef de la délégation ya RDC na Rwanda pendant championnat, banda tobandi Butare tina nde tokomi na finale. C'est que s'il y avait des honneurs à donner à quelqu'un à Kigali, c'est à Denis Kambayi, parce que jusqu'à preuve du contraire, j'ai occupé la première rangée. Il y a podium oyo bakobenga tribune VVVIP, à côté ya collègue na ngai ya Rwanda oyo tozali kobengana, oyo tozali kose fréquenter en toute responsabilité, à part président de la Fédération congolaise de football oyo azali membre ya comité exécutif ya CAF. Je crois que bapolémique oyo nakotalaka na bainter, bon, bien sûr, babiloko yango mingi natalaka mingi yango te, parce que mosala oyo ezalaki ya internet esalela yango nde vraiment mpona, surtout mpona Bacongolais, mpona mo neti le seul pays oyo bato bautilisaka internet na ndenge moko ya mabe eza Bacongolais. Yango nde master na nga bazeka alobaka ke le premier pays exportateur ya motema mabe, pays, premier pays producteur et exportateur ya motema mabe. Okomona moto aza na information, soki obeti lisolo ya moto na ndenge mabe, ah, vraiment, mais soki alongwa kuna, boni boye, biso tovandeli awa, motema mabe. Il faut savoir apprécier l'homme à son époque. Eloko na eloko eza na ntango nango, c'est le moment ndenge nayebisaki bana na nga na Kigali. Mwana mboka Denis Kambayi, olobi makambo ya bainternet, makambo ya CSAC, ainsi de suite, mais nalingi nanu nazonga na place okoteli, place natunaka yo. Tokoki koyeba d'abord situation yango ya YIMCA, okutaka yango ndenge nini? Parce que bato mpe bazozela, qu'est ce qui se passe à l'YMCA actuellement? Ouais, ce qui se passe à l'YMCA eza mingi problème ya batexte. Ozomona bastructure lokola baYIMCA wana, ezalaki bastructure oyo ezalaki à l'époque de Maréchal, biloko ebele, surtout na cadre ya GMPR, parce que GMPR à l'époque ezalaki une structure d'accompagnement ya mouvement populaire, quoi. Ndenge ezalaki, babiloko mingi ezalaki soit sur base juste un message verbal du chef ekomi loi. C'est-à-dire omona oyo eloko oyo ekomi ya YIMCA, oyo eloko comme structure d'encadrement ya bajeune, ndenge ezalaki à l'époque ya Deuxième République. Mais ekosala bato ebele baévolue comme bakonzi na baorganisation na bango. Mpona kende lisolo molai te ya YIMCA, pour le moment j'ai restauré le comité oyo ezalaki wana, oyo bango moko batiaki par consensus à l'époque déjà, oyo bazalaki wana, parce qu'il fallait déjà na mois de décembre basala baélection. Mais le temps de faire des élections, ils n'ont pas eu suffisamment de moyens. Nazongiselaki bango sous temps, nabiki non, pendant que tosisa makambo ya CHAN, bocontacter baresponsable baYIMCA nyonso à travers baprovince, de sorte ensemble avec vous qu'on organise des élections. Ce qui peut sauver l'YIMCA eza kaka organisation ya baélection et non batrafic d'influence oyo moto asalaka na YIMCA, azalaka na ndeko na moko azalaka général, akende kokende kobenga ye, azalaka na ndeko na moko azalaka ministre, akende kobenga ye. Batrafic d'influence wana na milia Denis Kambayi esimbaka te. Moi, je suis un légaliste, nakotala makambo kaka na ndenge ya mibeko, c'est-à-dire que dans les jours qui viennent, tokobenga yo mpo toyebisa yo likambo ya YIMCA esuki ndenge. D'accord, merci beaucoup. Nabandi bandeko balandi message oyo apesi. Alobi il faut kondima bato na temps na ye, na introduction na ye ndenge alobaki yango. Mpe nalobaki makambo ya Marie Misamu, nalobi plein oyo ebembe ya Marie Misamu esali. Est ce que du vivant ya Marie Misamu asa beta mpe concert, asala plein ya ndenge wana? Nous voulons faire de la république une république de mort. Soki moto akufi nde bondimi ye. Mwana mboka Denis Kambayi, nazozonga epa na yo. Lelo nakomona bamatière eza ebele. Tolingi tokɔta masolo ya coupe, ndenge nini bokomaki ntina kozwa coupe na badetail mosusu, mais nalingi oplace un mot sur les 10 ans ya constitution ya mboka na biso en tant qu'acteur politique. En tant qu'acteur politique, il faut bacongolais bayeba ke mboka na biso, banda banda ekoma mboka, même na création nango na Conférence de Berlin, na ndenge ya kokabola mboka, ezalaki un pays de compromis. Compromis, c'est-à-dire que mboka oyo ya boyokani kaka tosala ndenge nini. Yango omonaka kutu, ata kutu bafrontière na biso ezalaka bazigzag. Jamais okomona frontière na biso batrace ligne kaka boye. Okomona RDC ezaka mwa bazikisa, bakoti awa, babimi awa, babimi awa, bakiti, bakiti. Donc yango nde carte na biso ezalaka kaka pays ya compromis. Et nous disons compromis na ndenge pays ya boyokani. Yango constitution oyo toza nango aujourd'hui, plus ou moins 10 ans déjà, eza constitution mpe ya compromis. Ezalaki ya compromis ndenge nini? Toza na ba fédéraliste oyo balinga tozala un état fédéral, toza na baunitariste oyo balingaka tozala un état unitaire fortement décentralisé. Yango même système politique de gestion ya mboka na biso, tozali entre le présidentiel et le parlementaire, presque semi présidentiel moko oyo ezali d'une manière kaka ya compromis kaka, parce que vous voyez que le chef de l'État nomme un gouvernement qui est issu de la majorité parlementaire. Double responsabilité ya gouvernement devant le président de la République na devant les deux chambres, c'est-à-dire que le Parlement, parce que c'est le chef de l'État qui nomme un gouvernement, pas de lui-même, mais qui tient compte de la majorité parlementaire. Bon, wana nakomaka na bathéorie mingi scientifique, donc wana mwa mingi te. Eza ya kolobaka nazalaki compromis, constitution moko ya boyokani. Babelligérant bazalaki ndenge ozoyoka mboka ekomaki déjà presque ya kokabwana, ekomaki bato tel motu na président na gouvernement na ye, oyo motu na président na gouvernement na ye, côté gouvernement. Yango nde bato bakenda na Sun City, bakolutu na biso ya l'époque na baninga na biso mosusu bakutani na Sun City mpona kosolola koma tozongisa mboka na bomoko. Moto na moto aloba eloko nini ekoswa ye, neti likambo tokenda yango ya dialogue, tokolobela yango après. Ya koloba keno mboka na biso banda ebanda ezalaka totamboli te, ata mwa 2, 3, 4, 5 ans tovanda tosolola, totamboli mwa 3, 4, 5 ans tovanda tosolola, parce que Congo eza na baréalité ebele. Lelo constitution na biso oyo ezali en place, yango komona lelo eloko nasekaka ye, nayoka lisolo ya opposition na majorité, parce que opposition na majorité selon mundele eza baopposition na majorité idéologique. Soki lelo bafédéraliste baza na pouvoir, il est important que baunitariste baza na opposition, parce que sur le plan baidéologie ezoconcorde te. Soki basociodémocrate baza na pouvoir, barépublicain il faut bazala na opposition. Mais awa soki omoni sociodémocrate PPRD na pouvoir, sociodémocrate PALU na pouvoir, UDP sociodémocrate na opposition, alors eza baopposition idéologique ou c'est des oppositions où les majorités des sentiments ou c'est un problème moko na mboka na biso na kolinga mpe badébat bobanda kosala. Botunaka bato en quoi on est opposant, on est opposant à quoi? So système, mais le système est idéologique. Yango mpona kozonga na makambo ya constitution, nalobi lelo les choses sont en train d'avancer. Tosali quand même premières élections, tosali deuxième élection, tozopense kosala troisième élection, tozocontinue kozala na logique d'une république qui se remet sur pied. Makambo oyo tomonaka kala te, lelo tokomoyokake motu mpe akomowelisa mpe asala campagne na kote mpo azala député provincial, député national, gouverneur, président de la République, ainsi de suite. Ndenge donc mokili ekomo évoluer na ndenge wana, c'est quelque chose à encourager, à féliciter. On vient de très loin, mais il faut féliciter cette date oyo bacongolais bakutanaka na Sun City pour mettre en place un compromis qui est l'actuelle constitution de 18 février. Tokokoma wana, mwana mboka Denis Kambai. C'est une constitution ya compromis, bato bayokani, bavandi, mais quelques articles qui posent problème. Opposition akoki plus jamais koorganiser manifestation. Soki baorganiser, bino bato ya pouvoir il faut bocontrecarrer, soit boorganiser, boluka koorganiser contre manifestation. Je ne sais pas si c'est vraiment le respect de la constitution, mais on va peut-être y arriver koplacer mo. Te, ngai na ifo na tokwea nano na oyo otumoli wana, ndeko Elezer. Ngai na oyo tozalaki na Kisasa awa, eloko oyo bato balobaka surtout date ya le 16 février, oyebi ke nga esalaki nga mpasi mpona kotala, mpo nga nayebi ere wana nga naza étudiant na campus, nakovanda nakomi na Kisasa. Donc nazovanda na home emonakita na grand frère, pas grand frère na nga na Nyanza. Nakomi na Kisasa, croisement Nyanza na balabala ere biso toko en tant que bula baétudiant tokotya bapneu na balabala mpona kotumba bapneu wana. Idée na biso ezalaka nini à l'époque? Toprofite mpe ndenge ezalaki kende kobima ya messe, bato babima ya messe na ba Saint Pierre, biso ensemble na basango totambola. Combat, c'est quoi? Mpona koyebisa président ya IFERI à l'époque, Ngunza Karl-i-Bond, oyo akangaka avec force la Conférence nationale souveraine. Ere nakomona batata mosusu oyo bazalaka na ye, lelo bakomi badémocrate. Boni boye, boni basaka na banani? Qu'on soit sérieux, eloko naloba ezosalanga motema mpasi. À moins ntango mosusu bato mosusu bautaki mboka, bayebaki makambo oyo ezalaki na Kinshasa te. Ce qui était à Kinshasa, c'est quoi? La conférence nationale a été fermée de force, hein, avec force, ndenge azali koloba Ngunzi Karl-i-Bond Iferi. Mais ere nakotanga biloko wana ezaki no ere nakomona batata mosusu oyo bazalaka na ye Ngunza Karl-i-Bond, ere wana so baétudiant na campus. Lelo batata na balingi barécupérer lisolo ya le 16 février oyo biso tozwaka balacrymogène. Je me rappelle, ere touta komi na Kisasa, tokotambola, si je peux reconnaître un des politiciens tozalaka na ye na l'époque wana, motu lokola Lambert Mende, en tant que vieux akomi na Kinshasa na côté toutaki kobima kota bavieux Ingele apo toyaki la même avenue na vieux Ingele. Ifoto en tant que bango tozalaki na masolo ya conférence nationale, il fallait bamarcher parce qu'il fallait bazonga na bord na bango ndenge ezalaki. Ndeko Elezer, bato tozalaki na bango na balabala tokotambola, parce que moi j'ai marché de Nyanza ti koleka, tokuta na basango na niveau Saint Pierre ti na Pongabi, place bakende kopanza biso na bagaz lacrymogène. Nakebimela kota ba 1 2 3 kote bavieux Kengo, era bavieux Kengo bana ba IDI, bavieux bapanzana, bavieux bakomi rouge, donc bagaz lacrymogène. À cette époque là, je vis Lambert Mende. Je ne dis pas parce que aza wana, mais il a marché avec nous, azalaki na chemise moko manche courte. Omona mpe? Oui. Martin Fayulu, parce que Martin Fayulu te, Martin Fayulu nayebaka ye vraiment période. Azalaka mpe na kati. Te, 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 soyons sérieux. Bazalaka mpe na Lambert Mende. Ah, mais alors, c'est que nayebaki bien te. Avie nanga à ce moment, à ce moment nayebaki vraiment na makambo ya politique, nayebaki ngai yebiki aza moto ya pétrole, bafina ba, c'est un pétrolier, c'est un grand homme d'affaires, c'est un grand frère, un grand homme d'affaires. J'avais voulu kutu ke na continuer masolo oyo ayebi avec makasi, mais ke oyo ya bapolitique moko ya ba ekomi neti ki ennemi bien te. C'est un grand homme d'affaires, baza na basecteur ya bapétrole, mais motu na kotanga vieux Lambert Mendeke, touti na ye nakomi na Kisasa ti ndenge bakenda kopanza biso na niveau ya Pongabi. Je sais que bagrenade na bakokima wana mpe ndenge ezalaki basérie wana, bagarde civile nayebi bavieux na ngai ebele bakomi baofficier, babongo wana de garde civile, sikoyo bakomi na kati ya police, ebele bakomi bagénéraux na boye, natanga bakoma na bango ere wana bajeep ya mike wana ya bagarde, ndenge topanzanaka. Alors c'est un souvenir oyo ezosala lelo ke biso bato tozalaka na nsima ya basango, ezalaka aire moko, et l'opposition et la majorité et les Congolais tout court, bato bakutanaka mpona kocélébraka yango kaka neti une journée moko ya rappel à démocratie oyo ekozala te journée de récupération. Nayoki vieux moko kutu azofente na radio Okapi. Mais vieux, ngai nayebi ta mosusu, bon, balobaka babiloko yango wa na bato oyo. Akofente, alobi ke non, ville morte esimbi na Goma na Bukavu, donc yoka plaisir na ye ke ville morte esimba. Est-ce que ça a un sens entre les martyrs de la démocratie, biso bato tomarchaka série wana contre décision ya président ya Iferi oyo ebele elo bakomi na G7 pour donner des leçons aux gens? Boni boye ko donc toyebanaka, parce que le problème qui est là, il y a des gens qui ont commencé la politique aujourd'hui. Nous, on a été vraiment prêtre na campus, incontestable comme leader na colline inspiré na période na biso na ba 90, 91, 92, tina nde tosisi ba 93. C'est-à-dire que on contrôlait quand même l'université, on savait où on pouvait allumer, on savait où on pouvait éteindre. Mais bao bamarchaki eza bao nazomona lelo te. Donc la vérité, c'est que qu'on respecte bamartyrs, qu'on respecte des morts, qu'on ne puisse pas profiter c'est la politique autrement. Quand je dis que tout pouvoir vient de Dieu, c'est quoi? C'est-à-dire que non, vraiment, na ndenge tokotalela bacalcul na biso bapolitique ya basérie wana, on n'avait jamais su qu'on aura un chef de l'État qui s'appellerait un jour Mzee Laurent Désiré Kabila. Même dans les rêves les plus fous, mutu nde tozalaki wana série wana, maréchal incontestable ndenge ezalaki okokanisa ata mosusu bavieux Kengo ozokanisa, mais jamais personne n'avait rêvé. Soki moto alobaki ke non, un jour il pensait que mboka oyo après maréchal viendra Mzee Laurent Désiré Kabila, donc aza feinter, donc aza moto alokuta, alingi alobaka mpo base basepelisa bato. Donc eza biloko moko ke non, Nzambe atiaka bato par hasard te, Nzambe atiaka bato par hasard te. Et après Mzee, que le président de la République actuelle, Joseph Kabila Kabange, azala chef de l'État, moto arêva yango aya te. Ke ndenge mpe rêve ekozala lelo ke non, peut-être bana mai oyo totanga na bango bayebaki Kambai awa na moto, Kambai amataka un jour akokoma, mais moto arêva eke na akokoma ministre ya sport sikoyo. Alors ce que je dis, il faut qu'on respectaka Nzambe na bavolonté na ye, ke tosalelaka bomoto. Moi, j'ai regretté ce jour, cette journée là ya komona ke vraiment na regretté comportement ya bato balingaki bakomisa journée wana une journée moko ya ya vengeance ou ya opposition entre les tendances politiques, opposition na majorité. J'ai pas aimé. Denis Kambayi, toza na Donc j'ai matière rejoint ebele, Abbé Pundu. Oui, toza na matière ebele ya kotraiter. Bon, tozonga na même Mais, ça, eloko wana esepeli yango te. Sujet wana ezosala mpe pasi, parce que soki tokendaka na bamanifestation, botelemisi biso ke une minute de silence mpona bandeko na biso bakufaki. Opposition asali lisumu nini ya kosenga ke mokolo wana, lokola bamarchaka mpona réouverture ya Conférence nationale souveraine, baprofite mpe na mokolo wana pour respect ya constitution? Nayebi te soki ezali lisumu nini oyo Lisumu ezala na oyo expliquer oyo lisumu. Oyo epesi bino kipelekese, bobandi Te, koloba kipelekese o na Kinshasa ville debout. Te, Kinshasa te, batunaki bino te. mpe Ndeko te. Eliezer. Oui. Kipelekese na bango, balingi kozwa kipelekese, ngai te. Mon problème, c'est-à-dire que on se connaît, toyebani na Kine awa, toyebani, toyebi baprêtre ya Ntango banani, ke moto okende, soki aleki na Ntango, bakotya eka na Mwamba, banani funa Lukunga na Kisasa awa. Il y a des anonymes oyo bato basalaka makambo derrière les autres kaka. Soki oza likopa bato kaka, omoni biso, biso baleader. Mais yo wa leader ya wapi? Yo wa leader ya wapi? Osala nini? Qu'est-ce que tu as fait? Nani akotya yo ka sans ke ozala na bato na lingomba boye? Okende oleka na Kine awa ou bien na mboka kaka, oleka mpe mwana mpe so, ah, Denis Kambayi wana oleka. Vous comprenez? C'est-à-dire que mboka na mboka, Dieu sait élever ses étoiles. Moi, j'ai dit que je ne suis pas d'accord d'une chose. Si c'était une messe organisée par les laïcs catholiques, il y a par rapport à 16 février, tokutana na Sainte-Anne, moi, Denis Kambayi, j'allais être dans cette messe-là. Vous comprenez? Ouais. Mais que bato bazwa un jour ouvrable. C'est là oyo place ndeko Eliezer olingi okotela bato wana bien te. Eza jour ouvrable, mosala oyo ebi mboka oyo, baeffort nini ezosalema mpo tolongwa na étape oyo tozalaki na se ya libulu, place mpo tobima na biso, tokóma neti mwa bato. Mpo na yebi bamaster ebele bautaki na Poto, bacatcheurs banani oyo bayaki awa, e batali mwa visibilité kaka, basentir babeti lisolo na ndenge na bango. Nasala publicité te, mais nakoloba un jour ouvrable. Yo olobaka jour wana ouvrable, olie toloba kutu keno tokende mosala, mais na ba 17 heures ou 16 heures tokutana na cathédrale Notre-Dame. Mais yo ovandi na ndako na yo oma oyo toyebani ebele awa par rapport à par rapport elingi oloba ndenge keno ebele toyebani ke soki okei na bapalais ya bato mosusu, biso bapalais na biso, surtout biso baluba oyo bapère d'une famille nombreuse, soki na bapalais, bana baza ya kotonda, bana, mama e baresponsabilité. Donc toza na biso awa, place mosusu akodie eza te. Mais yo toyebi keno na palais na biso, ozala na appartement moko, place ovandaka yo moko, mais mbanga kaka ke eza kaka non, eyinda kaka, eyinda, parce que oyebi keno kaka soki ebeti ga ambassade elo kovanda kuna, odévier, ce n'est pas bien. Mais bino mpe na PPRD boprometaki marche kaka mokolo wana. Alors toloba mpe ke bino mpe bozalaki na baintention mabe, Denis? Kasi yango nalobi. PPRD eprometaki marche, mais après réflexion, oyebi eloko mosusu eza neti provocation. Ero ozoyoka tendance côté moto alingi acuba yo, ya politike te. Yo ozocuba, ozoloba ke non, ndenge ezali awa boye, tokoprouver bino ke non, bato bavanda na palais. Mais tendance mosusu elobi ke lokola nde bino, biso tokoprouver bino, biso tokomarche. Ocomprendre? Eza ba deux camps. Mais après réflexion, quand oyo nazo appartenir de trouver no te, soki tomarche, tomarche jour mosusu, jour oyo te. Ocomprendre? Banani sikoyo bazongi na raison? Entre temps, même jour wana, ndeko Eliezer, mais répondre nga te. Pourquoi ozotya bapoint te? Entre temps, bana bana raison. Entre temps, même jour wana, collègue na yo, ministre ya santé, tomoni ye na quelques moto, ye wana o RDC, j'aime la RDC. Mais ya bino wana eza bien, ya opposition eza mabe. Mabe na yo nde songisongi, mabe na yo songisongi. Yo oyebi adresse ya Kabanga Numbi très bien. Oyebi, oyebi ke ministre ya santé, oyebi adresse ne très bien. Soki okende na boulevard, bureau na eza na. Pourquoi okende otuna olinga ngai bima sikoyo porte parole ya ministre ya santé? Ata yo moko vraiment. Voilà, tozonga kasi na masolo na yo, mwana mboka Denis Kambayi. Tozokende na makambo ya coupe avec tout ce qui entoure, bainformation nyonso tu. Mais avant nakota kuna, nalingi nabeta eloko moko. Denis Kambayi, ministre ya jeunesse, sport et loisir, nazotanda biloko misato wana. Politique na bino to politique ya Denis Kambayi, l'actuel ministre ya jeunesse, par rapport ya jeunesse eza nini? Parce que tozomona bino kaka na sport, tozomona bino kaka na loisir, mais quelle est la politique que vous avez définie pour la jeunesse? Jeunesse oyo mwana akokende Colline inspiré, asali 5 ans, asilisi, atie cabine. Quelle est la politique mpona jeunesse wana? Quand même azala responsable, alongwa na mendicité. Ndeko Eliezer, oyebi eloko esekisi ngai eza elobeli na yo kaka, elobeli ya moto alitio te. Zela, nazongisa oso na nzela par rapport ya eloko outi oloba wana. Ngai na vie na ngai nazalaki kokanisa ke so nasilisi droit, nasala magistrature militaire, nakoma mbila. Est ce que lelo sikoyo nakota tendance politique, est ce que na dévier? Parce que nga vraiment makanisi na ngai ezalaki vraiment nazala mbila. Donc soki otala, eza na comportement na nga vraiment, nga eza vraiment suka na commando. Esprit na ngai eza esprit militaire. Nazalaki kaka nazotanga, so nasilisi, d'ailleurs kutu à l'université, bana mosusu baza déjà na magistrature na bango, natanga bakoma na bango ba bamajor, bacolonel, mosusu bakomi déjà bagénéraux. J'ai mis en place l'Association des aspirants magistrats militaires, ngai initiateur nango. Mais esali ke ere nakowelisa ke nabima mbila, AFDL akoti. Ere AFDL akoti, na souviens ke no baouverture ezalaki ke no, en attendant nakende efo na Kananga, tout ça, je pouvais être un conseiller juridique d'un ministre. Nake namoni mpe komotambola ti dévier magistrature militaire na ngai nasala. Yoyoka nango te kino neti père na nga alinga koma sango, akenda ti na basi grand séminaire ya Kabwe, tout ça. C'est des choses oyo balobaka na vie que l'homme propose, Dieu dispose. Donc okozala idée na yo, olingi okóma boye, mais Nzambe akooriente yo ti na place oyo okende il fallait ozalela. Je ne voudrais pas justifier le manque d'emploi ya ebele ya bauniversitaire. Eza makambo ya bafilière ya baformation. Quand on parle de la politique, l'encadrement de la jeunesse, ezaka secteur ya ministère ya Jeunesse, Sport et Loisir te. Eza mpe na enseignement supérieur universitaire, enseignement primaire, c'est-à-dire orientation professionnelle. Comment nous demandons, c'est des choses qui arrivent lelo par rapport à système ya pouvoir dans lequel on se retrouve. Ba recrutement na niveau ya vice premier ministre, ministre ya Travail et Prévoyance sociale, osanti babiloko baprojet. Il y a beaucoup de projets oyo ezali mpona encadrement ya bajeune, mais on ne peut pas faire ça, tout ça, le même jour. C'est un souci oyo ndenge oza nango. Surtout ngai nango loba na likambo eza neti orientation professionnelle. Et ozomona mwana ata na palais, un grand dessinateur. C'est comme ça dans d'autres pays, bazolandisa mwana par rapport à filière na ye. Yango nde otrouve lelo ata na monde ya presse, bato mosusu bakomi bajournaliste paraku. Bon, mpo namoni ke ndeko Eliezer ta mosusu atambola na car moko boya mystique, azalaka na micro moko boya molai, alatisaka ngo mokila lokola cheval. Donc bon, nga mpe nakoma bandeko Eliezer bakoma mpe ebele. Je connais beaucoup de journalistes ataka kaka na Congo, bakopia kopia bajournaliste mosusu mpo bazala, mais eza étoile na ye te, eza étoile na ye te. Yango bato tu na vie, il faut ozalaka mpe na temps de temps de silence ya komédite na kati na yo, otala est ce que nzela oyo okokende eza nzela na yo ou bien ozosala parce que tout le monde le fait. Donc je voudrais revenir par rapport à la politique de la jeunesse que nous avons, politique nationale la jeunesse ezali. Yango nde omoni ke biso na niveau ya ministère de la Jeunesse, Sport et Loisirs, nous avons mis en place ce que nous appelons le Conseil national de la jeunesse. Tokozonga na basanda house, toza na bacentre moko kota babakongo kuna, bacentre mosusu ezali awa, biloko ebele. Eloko na interpellé à travers émission na yo ke bato bayebake no bakoyinanga kaka, bakoloba kaka, parce que un des quatre matin nakende otala moninga na ngai ya affaire foncière mpona biseke motu nyonso ayebi ke avanda na ndako ya jeunesse oyo atransforma centre d'encadrement bajeune, ekoma soki école primaire na ye to baprivatiza babiloko ya l'État. Tokotelemela yango mpona kozongisa makambo na molongo. L'ennemi du Congolais, c'est le Congolais lui-même. Okoyoka kaka mutu ko avandi abo ye alingi alakisa nini, ye moto akobongisa mboka yango. Est ce que parce que ye, ce qu'il fait, c'est pas correct? Lelo bana mosusu bana balabala awa, quand on a mis l'opération likofi, ezali likofi, ezali opération nini ke mpona koramasser bana yango, kotia bango ensemble et tozonga na politique ya service national, tozonga politique ya kotia bana. Non, les gens ont crié droit de l'homme, droit de l'homme, mais ozobosana ke no mwana oyo bakoloba alongwa na nzela, c'est le même enfant oyo akataki policier loboko. Mwana oyo bakoloba alongwa na nzela, c'est le même enfant oyo aturwaki mama moko libumu na niveau ya Fikine. C'est-à-dire qu'on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Quelque part on veut mettre de l'ordre, quelque part mbala moko ba ONG droit de l'homme ebimi: non, ne mettez pas de l'ordre, botika bango bazalaka na vie eza difficile. Alors soki vie eza difficile, si on ne met pas de mesures, ça posera un problème. Est-ce que tokoki koyeba qui a fait quoi pour que tokóma na résultat oyo boboyaki tosepela? Parce que tokoya koloba arrivé ya coupe awa, na résultat oyo ya coupe oyo boboyaki tosepela. Na Kinshasa, comme les Congolais n'a plus droit ni de pleurer ni de se réjouir, qui a fait quoi na kati wana? Selon yo, en tant que ministre ya sport, ozali koreconnaître effort ya nani mpona tokóma na niveau wana? Voilà, effort ya liboso ezali effort ya gouvernement ya mboka oyo, en commençant par les coachs du gouvernement. Nabengaka coach du gouvernement pour expliquer bien po toamama sport ke non, ndenge tofonctionnaka na gouvernement, na tozwaka coaching quelque part. Donc oyo akochaka gouvernement ezali oyo anomaki gouvernement, c'est le chef de l'État, président de la République, azocoache gouvernement na ye. Mais na kati ya gouvernement, toza na bajoueur bakobeta ba équipe gouvernementale. Zwa kaka idée wana, toza na équipe oyo bakumbela na capitaine na biso oyo ya mpona na brassard rouge. Donc moto na moto akopona brassard oyo alingi. Moto moko olinga brassard ya vert, mais ya mpona na brassard ya rouge oyo alataka comme capitaine. Est-ce que est-ce que nakosisa? Oui. Pardon, est-ce que okopermettre nga nasisa? Oui. Donc capitaine na biso azokumbela biso, Augustin Matata, mpo na biso sikoyo bajoko to na kati ya terrain, na kati ya gouvernement wana tokobetela bale. Donc à tout seigneur tout honneur, parce que soki gouvernement, en dépit ya bacrise oyo, oyo eza pratiquement crise économique mondiale, abimisaka bamillion te, parce que bambongo ebimi en million, tokotanga bamontant ntango mosusu soki olingi, parce que tokozala kaka silence te. Omona moto aleki na internet, akomi bikomakoma sans ayeba quels sont les efforts au gouvernement sous le coaching ya mokonzi ya mboka asali po de sorte que makambo eye avance. Ya mibale, c'est la Fédération congolaise. Fédération congolaise oyo bato bayebaki ke non, ekozala polémique, parce que eza makambo ya kowangana te. Bato ebele bayebi ke non, série moko nga na président ya fédération eza kosimba te, surtout ngai nga azalaki président, vice président avec club, tout ça, bato bayebi yango. Mais totie mwa mai na bavino na biso, ezala président Constant, ezala nga, de sorte totala intérêt oyo liboso na tanda mwa bayekeyeke oyo ezalaki entre nga na ye, ke totala vraiment intérêt ya équipe nationale ndenge ekotambola. Fédération part na bango par rapport encadrement ya bana, staff technique oyo bakokumbela epai Ibenge kotie ya kolobaki non, Ibenge aza wana, me basangisi na baentraîneur ebele ya makasi ya mboka oyo ya bana Congo. Ibenge, entraîneur ya Vita, grand entraîneur, entraîneur, entraîneur déjà par-ci par-là, aza wana na mayele na ye ndenge azocoache, baappuye na Zaira oyo ya Daring, ye mpe ndenge azokocoache na makambo na ye makasi ndenge osala, baappuye na Raoul Shungu oyo alupopo. Tala déjà Lupopo ndenge ayindisi contre Mazembe na match oyo oleka. Donc coach Raoul, coach Chico oyo ya Shark ndenge azokumbela, babula yima, baza ebele, bakimoto, babageta. Donc liboke ya bastaff technique wana, en plus ils ont fait sélection sur des meilleurs joueurs, bameilleurs joueurs congolais. Bana oyo babeti, nga nazalaki na Butare ntina Kigali, aucune sélection ezalaki na bajoueur ya expérience lokola bajoueur ya RDC. C'est ça le combat oyo nazalaki koloba, makambo ya promotion ya batalent congolais. Bato balinga bazwanga na ndenge ya polémique, mais c'est ça le résultat. C'est-à-dire que non, soki tozogarde bana na biso, les meilleurs de nos joueurs bakobeta ata 3, 4, 5 saisons en attendant bakende osisa bacarrière na bango na libanda, okomonaki kosimba, parce que championnat oyo na mayele na biso tozwi yango sur 4 éditions, biso tozwi déjà 2. Mais ya combien de nations ya sport na Afrique? C'est-à-dire, c'est cette politique là ya protection ya batalent oyo tomoni lelo ke non, tokopesa bango valeur. Soki tolobai makambo batalent nationaux te, lelo mwana lokola Meshak, ndeko Elezer, bakowela ye partout, à part ke azobeta na Mazembe. Me nayebi combien de club oyo bazoconvoite mwana wana. Nayebi, naza ministre ya sport, nayebi de quoi je parle. Nayebi boni bakopropose mwana te, tika Mazembe ya. Donc nayebi ke, mais pourtant auti Rwanda te, auti Tanzanie te, auti Zambie te, auti Côte d'Ivoire te, auti Mali te. Talent sikoyo, talent wana o ya mboka oyo, ye nde moto abimi meilleur joueur ya Afrique ya CHAN. Bazalaki deux. Soki Héritier Luvumbu Watanabe azwaka choc na ye wana te, petit wana suka na jogo. Donc vous comprenez le niveau ya combat oyo tozalaki komene, makambo batalent congolais. Voilà un peu, encadrement, les moyens du gouvernement, l'encadrement de la fédération, l'encadrement des staff techniques, les athlètes bango moko na mobilisation, parce que ça c'était, nabenga yango kaka combat spirituel. Bamatch oyo toki tobeta na Kigali, tobenga ngo neti logique ya combat spirituel, parce que jour namona bacongolais bakoyemba hymne national. Na match na biso contre Rwanda, jour namona bacongolais bakoyemba hymne national na finale contre Mali, heure moko ozotala moto aleka na télévision, moto neti azolela. Donc bato tellement concentré, secret ya bale yango wana. Heure nalobaka esprit, bokozala bosangisi bajobo nyonso ya monde entier, mais soki bomoko eza na comité te, soki union ou unité d'esprit eza na kati ya basupporter te, bakokumbela eloko na bango dans le ata bosangisi banini, osimba te. Donc le peuple congolais a beaucoup joué na championnat oyo, parce que mobilisation ezalaki tous azimuts, ezala na poto, ezala awa, ezala na intérieur, et surtout l'envahissement ya Kigali na Butare par bandeko na biso ya Goma, Bukavu. Bazali koya des dizaines et des dizaines ya babus, bakoya na couleur nationale. Donc eza eloko moko etikala marqué vraiment na esprit na nga, na ndenge makambo wana elekaki. Nzambe azwa lokumu vraiment. Wana moto akowanga nango baya te. Moto akowanga nango aza te. Bacongolais concentré, ezala na kati ya mboka, ezala na libanda mboka, ezala bino mutu bozalaki sur place, tous les Congolais, le regard était tourné vers le Rwanda, parce que ezala eloko moko, pas seulement que togagné Rwanda, mais togagné mpe na Rwanda. Et le président rwandais azwi coupe, apesi na un joueur congolais. Biso tozalaki kotala, tomoni que voilà, au moins le président rwandais s'est incliné devant les drapeaux ya mboka oyo ya biso. Mais qu'est-ce qui s'est passé na koya na bino, mwana mboka Denis Kambayi, awa na Kinshasa? Nini elekaki? Chef de l'État alobi bokende koyamba équipe yango wana ekoya. Bacongolais batiki, mais jour wana toyokaki te ke mais bodéclare ville morte, bamama bakolia te, bakoteka te, ainsi de suite. Mais basengi bacongolais bakende koyamba bino, yo liboso à la tête ya délégation. Awa président de l'Assemblée nationale Aubin Minaku Nzala Nzoko akei, deuxième personnalité ya mboka, akei mpona ayamba bino. Qu'est-ce qui s'est passé na aéroport pour que bacongolais basepela te? Te, nayebi te, nayebi te. Yango omonaki mbala moko vraiment ce qui s'est passé, vraiment nayebi te. Question eza mwa mobulu, mais ce que je sais eza ke bacongolais basepelaki te. Ocomprendre, hein? Ouais. Ce que je sais ke bacongolais, nga na kinois, nayebaki bakinois basepelaki te. Yango na boule oyo nga nazwaki en tant que moto avandaka na bango, oyo akabolaka na bango Thomson, oyo ayebi mpasi ya lipa ya kanga journée, oyo ayebi ndenge nini po tozalaka na bango. Bamosusu bakoloba ata stade Tata Rafael, bayebi adresse nango, nzela kokotela te, oyo koleka na mwana kino te. Je suis un ministre oyo keno ya proximité, tovandaka na bango, tosololaka, tokabolaka na bango. Heure na sentir déjà na poko wana biso tokomi ki bakino basepelaki te, yango etindaki ngai nasenga mokonzi ya mboka. Jour bazodécorer biso, nasengi na le numéro Non, 1 mais d'entre nous, le coach. Te. Kasi yango na koloba te. Qu'est-ce qui s'est passé jour bozongaki? Kasi yango na koloba te, problème na yo. Osanake na micro na ngai, opesaki quand même Mais quelque nayebisaka chose. Nayebisaka oke tosepelaka te. En tant que kino, nga mpe nasepelaka, en tant que ministre ya sport mpe nasepelaka te. Tokomi na aéroport, bayibi coupe, bapropos na yo. Bapropos na yo. Terme akoyiba nde te, c'est-à-dire que coupe elimwa. Ok, elimwa ndenge nini? Tolingi toyeba qu'est-ce qui s'était passé. Ah, ndeko Eliezer, yango nde lokola navandaka na bango, heure na sentir keno bakino basepeli te, ya kosamba eza te. Na minute wana tozongisa so mbeli na pota te, ocomprendre, hein? Mais lokola navandaka na bango na cité, totambolaka, tokutana na bango: "Ah, excellence, bozali likambo ya bien, mais ndeni coupe elekaki na vitesse boye?" Coupe ye na maladi. Tozo comprendre ambulance nde ekoma nini boye. Coupe elekaki vitesse boye, tout ça. Mais baquestion wana ya vitesse ya coupe, il faut kotuna na bato oyo balekaki na coupe na vitesse wana, bakoki korépondre. Wana aza porte parole na bango te, mais ngai naloba oyo etali nga en tant que encadreur ya bajeune. Heure na sentir ke bakinois basepelaki nango te, nakepa mokonzi ya mboka, nasengi ye. Mokonzi ya mboka oyo apesaki eza bainstruction po fo bato bayi bango oza caméra na yo, ke bainstruction epesamaki baservice tout de sorte ke baya na coupe wana malembe malembe, bakinois basepela. Mais des raisons ya sécurité, baraison nini, ngai nakokota moto na moto na secteur na ye oyo akoloba nango, mais ngai nakoloba oyo etali nga. Yango ere nakomi liboso mokonzi ya mboka, nasengi na ye e mokonzi ya mboka aaccorde, alobi bosala ndenge bauti kosenga nga. Yango mona le lendemain totamboli Kin mobimba sans problème. C'est-à-dire que non, eloko ere nakomi kutu kota bapacho, kota kuna na kati kuna, kota Tshangu, natali boulevard, quantité ya bato bazalaka na Tshangu, nayebi so bamela kote nini, nanga moko palpite ekoteli nga na eh, mais awa tokoleka ndenge nini? Tala mikondo, donc balabala eyindi. Ngai nakasaki kota Limete mpona bana mwa Balimete, ezalaka Balimete, bapala bagayard, mais quantité ya bana babimelaki Mombele, babimelaki Kingabwa na Limete, toyebi ke bapala gaillard gaillard, mais balabala eyindi. N'en parlons pas na mabele état major na Chamukwale, bango nyonso wana kota Ikoloko, bango nyonso mbanga na se, bana encadrement nyonso alemba wana mobimba na bango nyonso ndenge eza wana. Na sentir que non, Bacongolais bazali besoin ya Bakinois, na oloba nano étape ya Bakinois, ils avaient besoin seulement bamona ata Ibenge coaché, bamona coupe na bango, et c'est ce qui fit fait. Maintenant, ce que nous pouvons dire en toute objectivité, c'est quoi? Tobosana mabe oyo elekaki, oyo elekaki jour wana en vitesse. Moto akondima yango eza te, c'était ezalaki mabe, mais yango nasengaki déjà bolimbisi na Bakinois. Ete tokutanaki na Martyr, nayebisi bango lisolo ndenge ezalaki lokola mokonzi ya mboka apesi biso tolingisa totambusa boro oyo. Yango totamboli nango na Kine, tosanti ke Bakinois basepeli tranquille, coupe etamboli tranquille, ya 20 en l'air, ba 10, ba 30, pas plus de 50 en l'air. C'est-à-dire que non, tranquillité partout totambolaki Kine. Ok, d'accord, babeteli bana maboko, ezalaki plaisir. Et après toyei kodémarrer na coupe ti na ordre ya mokonzi, toujours notre coach, tokomi Goma, Bukavu, toujours tranquille, makambo tu eleki normal. Donc bosana likambo wana, motuna no asongisongi wana, ecoupe eki oyo bayibaki, coupe oyo, coupe ekendaki wana, ekomi makambo appartient au passé. Toloba le présent et le futur. Passé. Voilà. Bosanaka, yo mpe limbisaka mabe no nde olimbisaka te. Bozolobela makambo ya aspect sécuritaire, bamosusu balobi ezalaka mpona cri ya yebela nde mutu epesaki. Toza kuna te, Denis Kambai, tobosani, totiki kuna. Mais Denis Kambai, aussi osengi bolimbisi, qu'est-ce qui se passe encore une fois? Bien que boréussir kuna bino wana na moni osepeli ya que équipe oyo batielaki motema epa Bacongolais, bango nyonso tu baya bavandi ka calme. Ntango kaka bamoni makambo ya mituka, batelemi wana, umela umela. Na tuni me umela eza politique ou bien eza sportif? Quand quelqu'un dit clairement que umela, baœuvre oyo okosala, basisa bidimbo oyo okosala eumela, est ce que eza simple à comprendre? Facile. C'est sportif ou c'est politique, ce cri là? Ce n'est pas que umela zona yo ata troisième mandat, omoni mabe, ata quatrième mandat. Nga na mona pasteur nanu yo te. Posa na yo, ndeko Eliezer, nga Bible oyo nga natangaka na Matthieu, je crois que le Sermon sur les montagnes, oyo makambo ebele natanga na kati ya Bible, nakobosana ata mosusu verset ke balobaka l'amour, l'amour ne soupçonne pas. Tokosala makambo vivamo après. Il faut pas kosoupçonnaka mutu. Okomona ke no, mutu alobi umela, nga na idée na nga, ere bapeti wana bakoloba umela, donc bakoloba ke no, mokonzi ya mboka, bizaleli oyo ya boye ya kopesa biso bajeep, ya kopesa biso mwa suka ngonda na ye kata na koloba nini, olobaka umelaka ti. Mpo na nini olobi entre umela na yebela te? Ndeni? Eyebela na oyeba cri mosusu ezalaka na sens te. Umela te te, rien. Ere moto akoloba umela eza na sens, c'est-à-dire que non, makambo oyo tokomona oyo, vraiment mokonzi ya mboka, umela oyo ezalazala, yebela. Voilà, tozonga na cri, parce que wana tolobaki ke etikali ka Evariste Boshab oyo balobi azokataka kataka baparti politique ya opposition, apesa bango reconnaissance juridique ya bagroupe wana bakoma parti politique. Bagroupe nini? Omoni mabe, mabe na yo, ozalaka heure moko ozala olobi boye, okoti na likambo mosusu. Yo oyebi adresse ya vie bien, vice premier ministre, ministre ya intérieur que je salue en passant. Oyebi adresse na ye. Soki oza na likambo kotuna baparti politique, oza na émission na nga bwani, kutana na vie, kutana na adresse na ye, oyebi yango. Ok, ah, excellence monsieur le vice professeur Evariste Boshab, ngai na ye d'ailleurs osololaka na ye. Nasi natunaki ye. Otuna ye déjà, micro moko. Tuna ye. Mwana mboka Denis Kambai, tomoni chef de l'État apesi TX, hein? Ouais. Clé ya TX. Voilà. Epesi baya. Toyoki en plus que il y a eu une promesse, soki cri ya umela ebimaki eza pamba te, ke Chef de l'État aurait annoncé que en dehors ya bajeep wana, 20 000 balles chacun. Mais awa toya koyoka boye, oh, débat yango na Fleuve Congo Hotel, bajoueur baboyi lar, ekoma obima ba 5 000, 5 000. Ya mibale, TX oyo balakisaki clé, eke kobima RAV 4. Eza likambo nini? Bokotika te koyokisa ti mokonzi ya mboka yango soni? Première chose, po totya to se mettre d'accord, aire bacadeau ya mokonzi ya mboka apesi yango na banominé oyo bazwaki bamédaille, banini, tout ça, jour wana, jamais na monoko moko botya monoko, botya mokonzi maloba oyo alobaki te. Parce que ngai na style mosusu, ngai soki olobi lokuta, vraiment nazongisi na nzela. Obi olobi lokuta. Mokonzi atikala jamais kobimisa na mokonoko na ye ke à part bacadeau napesi bino boye, nakopesa bino soto te. Makambo ya 20 000 $, il n'a jamais parlé, ni le gouvernement, ebima na monoko ya mokonzi ata moko te. Soki bolingi boyeba histoire, naboyi nateka bana na nga mpo bobanda kolandalanda bango na nsima, mpo bato babanda kobendabenda yo te. Nayebi bato mosusu nabeta lisolo, ayebake no, mais bapetro na ba bapatron te par rapport à 2 mois basali vraiment na Léopard. Ko tozwaka janvier na février oyo, bapeti wana balengi nga na salaire. Oh, ame nazoyebisa yo par rapport au boro babendi, nakoloba montant te. Yo mpe obendi. Te, mais nga na, oh, mais nga na ye secteur na nga te. Ero obendaka makambo bandulu na nga, naloba, nalobi ya oyo akumbelaka ministre ya baculture abendi na makambo bandule, ministre ya économie abendi na makambo ya économie, ministre mutu na mutu na secteur na ye te. Balengi nga salaire na ndenge ya salaire oyo nga bafutaka nga en tant que ministre ya suka ngo ndenge na banque na nga. Bon, quand fin du mois, par rapport à baplan bapetona babendi banda prime de participation ti na suka, baleki salaire ya ministre. Donc ba bapatron, il faut korespecte bango, bakota bango masolo ya lokuta te. Mais lisolo oyo koyoka ya Hôtel du Fleuve, c'était quoi? Gouvernement de la République, sous la conduite ya capitaine na biso, tokoti na réunion sous la conduite ya mokonzi na biso ya gouvernement, capitaine de l'équipe, que malgré que mokonzi apesi bana oyo baprado TX, parce que aucun joueur n'aura ou n'a le RAV4. Donc RAV4 eza mpona 4 personnes na kati ya délégation na, parce que ya part bajoueur, bato mosusu bazwi bacar. Bajoueur tout bakozwa ba TX. Baoyo bazalaki na Kisasa, 15 joueurs bazwi déjà ba TX na bango. Parce que ce que vous devez savoir en tant que olukaka information na émission na yo, nakoprofite po bakino bacomprendre place. Gouvernement elansaki commande mpo bana batambola na bacar oyo, parce que depuis baléopard babeta na baléopard ya batata oyo bazwaka bapassat na banini, Léopard oyo azwi car ya luxe oyo lokola bapeti oyo ya lelo ya, c'est le moment ya 2016 oyo bazwi, aza te. Ah, mais na 2009, Mais yango nazela bato mituka, bapesa na bajournaliste. Mabe yango wana. Mais allez, ne nous amenez pas toujours dans la médiocrité. Après que mokonzi apesi cadeau ya monene na bana oyo bazali kozela te, parce que lisolo ya 20 000 oyo bokoloba na ezalaki keno après chaque étape, demi finale bazwaki, onatangaka boloko parce boyebi yango déjà, 10 000. Il était question que na finale bazwa sikoyo 20 000. Mais na niveau ya gestion, tokutani, toprésente na hiérarchie oyo bino 20 000 eza nango significatif, eza nango kala, mais par rapport à plaisir oyo bana basala na bacongolais, bakozwa ata fois 2 fois 3 fois 4 te. Yango on a trouvé que non, un cadeau vivant boto, parce que moi l'art bazwaki déjà mwa l'art na niveau ya baphase nyonso babetaki physiquement, mais on a opté mpona bavéhicule de luxe, notamment baprado oyo bazwi wana. Donc en dehors ya Prado, il n'y avait rien. Mais na niveau gouvernement, on s'est dit, mais bato oyo bana ere bakowuta fête, bafamille ekolanda bango, ere bakóma na bapalais na bango, bakotya, bien sûr baso babendaki déjà mwa biloko na bango ya bachampionnat, mais bakotya bacar na nzungu te, balamba mpo toyebi baafricain nde bazalaka. Mwana tout abenda mwa 5000, 5000, 5000 na ye na bamembre to ya délégation que nous étions là-bas, mais sauf coach Ibenge abenda 10 000, parce que c'est ça la vérité. Parce que oyo toloba oyo ebele basatia ba Facebook, mais la vérité, c'est ce que je vous dis là. Les plus gradés ya délégation na tout ezalaki kaka coach Ibenge nde moto abendaki le double, mais bamosusu babendaki ba bakende kofêter prime te, c'est-à-dire que non, après masolo bokende kofêter. Résultat touti nango wapi? Résultat oyo tokendaki koluka yango wapi mpona kokumbela yango ndenge ezali boye? Donc bref, nasepeli na émission na yo mpona koéclairer eloko une fois pour toutes, ke joueur ata moko te azwi RAV4. Ya 43 véhicules, il fallait ebima 21 véhicules epesamaki déjà na Stade de Martyr avant tokende na bato bazalaki présent. Bamosusu bazozwa bavéhicule na bango fin semaine ou en début de semaine, parce que bamituka mosusu eza déjà na Boma, le temps que ekoma, parce que CFAO azalaki na capacité ya bamituka wana nyonso te. C'est ça le problème, information qu'on n'a pas. Omoni, osali bien mpona koluka information na source. Bokomona tata moko abe oyebi bapesi matampi RAV4. Ozwi information wana wapi? Kindoki te oyo. C'est ça les Congolais. Donc sans information, akobeta lisolo epanzani mpe mboka mobimba. Et pourtant on dit que non, tous les enfants, bokomona bango oyo bakozala motema makasi, mpo toyebi bakinois ndenge ezalaka. Oyo bakozala motema makasi, okomona ye na bord ya bord ya car na ye. Oyo ozala motema pete na koyokaka, bakosololaka sololaka. Bon, moyen kokota mitema bana ya te, mais prière bazala vraiment symbole, ezala ti babeta mpe bazwa mpe bachampionnat mosusu quoi. Te, mais c'est important aussi que mutu ateka, parce que Te, ateka po nini? Jeep wana, entretien na na yango, kokende na yango sosilima te, bacarburant lara yango ezalaka, c'est normal ya ke Eliezer. Ateka, asomba ata velo na ye to wewa, consommation moke. Après azomba lopango. Soit asomba lupango, pale na ye avandi comme ça, pale kokonsome te. Mwa message ya suka to ya moke oyo kopesa na bajeune par rapport ya motuna na nga sur la politique ya jeunesse oyo ezali kose retrouver kaka te, kaka tolia te, opesi 1000 francs umela. Mwa message na basportif, mwa message na bafamille mpe na baoyo balobi ke parmi bajoueur eza na bamosusu bazwi carte, batikali bakolela. Bon, message ya liboso na bandango kota suka kota bacar, joueur moko oyo akozanga car d'ici la semaine prochaine aza te. Lot ya bacar ezoya yai. Sur les 43 véhicules commandés, 21 véhicules ezalaki déjà disponible awa na CFAO. Tozwaki yango na Stade de Martyr, tokabolaki yango. Bamituka mosusu, je vous informe, mpona bato baza ya tembe, bakende na port ya Boma, bakomona déjà ndenge mituka ezokita kuna. D'ici week-end ou la semaine prochaine, tokozwa na lot mosusu ya bavéhicule. So tosisa likambo bajoueur tout na bastaff technique, au fur et à mesure nde bamituka ezoyela. Soki joueur moko azwi RAV 4, boya kokatanga mosapi. Bosangana bacommune, 24 commune nyonso, boya kokatanga mosapi. Mais sikoyo fo boyebisa nde bandoki oyo bavandaka na internet, manque à faire, ovandaka na internet, bikomakoma, même pas d'information. Bosala effort lokola ndeko Eliezer, journaliste professionnel. Vraiment nandimi, aza professionnel, ayoki barumeur, aye na source mpona kotuna. Mais jeunesse eza vraiment vaste. Eza kaka jeunesse, sport et loisir te. Jeunesse eza na enseignement primaire et secondaire, jeunesse eza na enseignement supérieur, jeunesse ezali na badomaine ebele partout oyo tokotala par rapport à orientation ya bajeune, le travail, l'emploi de jeunes, tout ça eza baprojet oyo tokosalela dans les jours qui viennent. Eza basecteur oyo tokovandela mwa mingi, parce que oyebi, sport eza biloko moko baurgence oyo ezalaka toujours, baurgence tous les jours, eza toujours baactivité. Mais oyo tosala na domaine ya jeunesse, je crois que bokomona yango, tokopesa bino mpe barésultat dans les jours qui viennent. Mpo na makambo etali basportif, donc topesi su mokonzi ya mboka merci mingi, parce que atie na tête ya ministère oyo un sportif, c'est-à-dire que je connais le joueur et leur jeu. Eza bato tovandaka na bango, tosolaka na bango. Le peu de temps oyo tokoleka na tête ya ministère oyo, tokosalaka, tokozala toujours ensemble na bomoko, mpo tomeka toujours koréfléchir ensemble. Moto azalaka omniscient aza te, oyo ayebaka makambo nyonso aza te, mais on va toujours s'informer. Bien que tosalaka déjà baétat généraux de sport à l'époque na masa nanga Willy Bakonga azalaka ministre awa, parce que je ne suis pas le premier ministre ya occupé boro ndenge eza ministère ya sport. Ndenge ezali, toza na bapa oyo ya malamu, tokocontinue, oyo ya mabe mpe tokoboyela. Mais eloko ya monene ya bacongolais, soki oyebi te, tuna. Merci beaucoup, mwana mboka Denis Kambayi, pour la disponibilité na yo. Merci. Nayebisaki bino que 2016 eza année ya masolo ya baresponsable, eza année ya masolo ya vérité. Soki okokaka vérité te, okokima. Soki mpe okokaka yo makambo na yo ka lokuta, ata soki okosi, okosi, un jour okobimaka na poasa. Yango nalobi ya eza ka distraction te, kosekisaka bato, mais tosala mosala ti, parce que nde yango makambo tu, makambo ya coupe, makambo ya mbongo. Toye kotuna mwana mboka Denis Kambayi yango. Mpe napesaka bandeko na nga ya presse conseil: likambo ekosalema kaka na Kingasani awa, yo journaliste, olie okende ovérifie, soit okozela chaîne étrangère, soki balobi okopie, ekomi information na yo, orécupere yango, nazo comprendre te, soit okozela soki nini. Mais mosala na biso eza ya koluka information. Soki opona yango, zwaka mwa attente. Yango omoni, ata bato bakobima te, biso tozalaka libanda, mais pas seulement na Kinshasa, mais na Congo. Botikala branché, parce que ezalaka mosala ebandi. Merci.